c'est Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, Tolanda seye, to vote seye. Martin Fayoulou, président. Oh, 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 Martin Fayoulou. Bonjour, Nabila Batrozu de Bakou, ya Kolanda Biso, na Mokoloma Lelo, na Ezui. Ezali bongo branche, moko to la chaîne de Libération, Océan du Congo, et pas auto Akabongo Bakongo Mani, et pas auto Panzaka, to Sasaka, et pas auto Bilaka, Moto Papa le Moloto, Ekita, Eziki Sami, Salanion, Soya Balokaye to Congo, et pas auto Analysaka ensemble, et pas auto Mobilisaka, to Conscientisaka, to Sensibilisaka, to Salakabongo, éveil patriotique, et pas auto Lomolaka peuple congolais na Bolema. Et pas auto chaka bongo litoro na nzete po ete tobenga yango malamu et pas auto salaka mosala ya Jean-Baptiste et pas auto akabongo basenzeli ko betaka mbela ko ba ete tango ezali mabe to telema to bondela bongo ekolo ya biso Congo et pas oyo to telema ferme fidèle ko la bakoki apola ko zalaka liseko ya République démocratique du Congo et pas auto mokundola ka maloba encore ko la biso élaborer aloba la biso bêcher fouiller ne laisser ni place que la mer repasse Ezui la menthe religieuse popo Ezui ekomela bongo Biga Daniel Ngenda Ezui ekomela bongo Maman Célestine de papa Michael na France Ezui ekomela bongo équipe pour la na États-Unis d'Amérique manana na kunya de langa na États-Unis d'Amérique Ezui ekomela bongo yanga mokonzi na Angleterre et pourquoi pas moi na mère de Bruno na Autriche Ezui ekomela bongo maman na Julie na Suisse et puis maman de l'opé maman Samuel Mabolongo toujours la patrie ou la mort nous vaincront papa le frère de maman Clarisse Nambo elle passe dans la inoyase ante live Ezui ekomela bongo ba maman missionnaire na plus 32 Nambo kanika labe il faut que le moto pe na ba koko ya Lumumba Ezui mona bongo association comité de maman viltaneuse oye kambami bongo na maman Tete Rebecca pe maman Madeleine Azali bongo elongo na ba maman ya moto mojali mozima mite Ezui ekumela bongo achilante la France et pourquoi pas ba papa ya Suisse ba oye ba telemi pour la kobunde tumba petit na ngai zola petit frère zola Ezui ekumela bino banso bipai binso ezwa mibino ba papa ya Suisse totele mabongo to bunde tumba kila metinde talo take tumba kane konto bokile lokonde fampe kato na plus 49 maman sociale na akene maman ya bala bitike totelema assalamu alaikum na maman Jawa na ba musulman na nyonso bino banso bolimo na South Africa la mboka gilo mpinga prompt rétablissement na nelo mpinga gima avec kitoko ba mapasa to bunde tumba ya République démocratique du Congo toko analyser nini toko yoka lipanya lipai batu ba ko benga na ina message wana ekiteli ngai ekoloba ete maman Océan toko yoka ete nanga akufi balobi bongo nanga bimela kina kote ya Uganda po ete Uganda nde aliyesiko batu babimelaka pona koya nde affrontement salama kiwa na Zuma sasi babeti nanga kufi bamoni mwasa nanga kolela bamoni Merlin fo ko bala bitando ike ko confirmer liwa bande ko langai biso ba Kongo mani to bunga ka mwa tango miike to bunga ka na ebite eloko nini sala ka biso bongo lolenge nzamba sala biso nzamba bosala ka nde mabe na moto ayamboli mais Kongo mani abunga kande makambo na ebite ezalaka nini
est-ce que histoire ya moto lokola nanga na ebité biso pe ba kongo mani to ko beta ya mo lisusu to longwe pe na makambo ezali penza ya makasi ya occupation ya République démocratique du Congo ya lolenge ba ko tindela biso bandibu ba ya pona ko Corneille nanga zalaki na sud Sudan. Corneille nanga aye na Ouganda, c'est l'Ouganda qui l'accueille hein, parce que pendant kota na RDC il faut côté na Ouganda obimele na Ouganda soit au côté ba Runyonyi obima côté ya Rwanda mais il y a côté na Ouganda azobimele na Ouganda lobby les lotosa mardi lundi na butu pour que toko ma mardi Corneille nanga zalaki na Ruchuru. Chers amis, nous avons une information presque ignoso depuis que lancé il y a $1 million pour Corneille Nanga. Corneille Nanga Azaki na Ruchuru. Ruchuru est à côté RDC. Alors, l'air siko batali place azo salela makamunaye, ba réunion naye, c'était une forte présence. Il y a Corneille Nanga avec ses hommes. Na Ruchuru. Na butu na ya lelo drone na biso akei ko visiter bango na butu ya lelo l'air drone akei visiter bango soki botali langage ya M23 quand les M23 attaque et gagne quand même quelque chose babenga na les lions de soki Saramboy soki nini tout ça mais quand on les attaque les M23 dit que la coalition et FARDC blablabla ont attaqué des villages, ont bombardé follement tout un village, c'est comme ça. Alors, place Siblaki, drone Nabiso Siblaki lobby, puisque c'est une, comment dire, c'est une arme avec des précisions Yamakasi. Ataba lobby ko tozana minuit, oh tozana 1 heure, tozana 2 heures, donc yazoyeba. Nde Masango elonami place nanga zalaki. Masango elonami na butuana, opération 100% réussie. Alors depuis Boutou, Tilelo, vu les résultats, il y a drone. Peut-être mais comment les médias n'en parlent pas? Moi j'en parle puisque j'ai des précisions. Moi je suis média, non? Oui, mais quand on a ceux qui n'ont pas suivi l'information, ti ata et moi, alors, nani drone n'a pas visité Bango, alors ni Masango il fallait alona et avec de précision. Alors maintenant, ce que Botali langage à M23 et Zamoussous, bombardement fou des populations civiles. Mais balobité que Eza va bombarder Nanga. Ce que pour que Bino Nanga tondima, to continuer ka nzela na biso ya koluka Nanga, il faut Nanga adima sa la vidéo. Adima sa la vidéo atambola, denga tambola ka. Là je vous dirais que on l'a raté. Mais Soki Nanga sali donc depuis le Lona Tongo. Oyaza na photo a republié biso que Nanga est là, Nanga même lobby que Nanga nous fasse une vidéo. Sinon, il ne peut pas faire ça. Peut-être il est évacué vers Kigali s'il était blessé, ou soit il est mort et évacué à Kigali pour être enterré, ou enterré à Ocho. Voilà un peu ce que je voulais partager avec vous. Donc, quand on est dans si tu nous entends, pour nous confirmer que tu es vivant, c'est la vidéo. Mikolo au commis motaba vidéo au temple au tel maratana na zete oh mi banakin bana Congo, d'accord. Soko sali tokondi marqué au sali bien, aux ali vivants, on continue à te rechercher. Soko salité, je pense que il faut peut-être, c'est pourquoi j'ai dit Corneille Nanga serait tué ou blessé grave. Na lingito yo bimelanga lobi que non Boti bongo kolanda video wana tutaki mwandambo poete bolanda lolenge ndeko aliko préciser ndenge Nanga makaomalikaki. Yango na bandai ko lobala bino ete biso to bungaka. Nzakomba alimbisaka moto. Soka yamboli mabina ye. Mais biso ba Kongo mani to ko bunga. Likambo ya Nanga penza na ebite. Ba Palestina oyo ba ko ya. Balongwe kuna na Gaza ba ko tindela biso bango.
boko mona likambo yango lokola ndoto lokola nini boko bundela yango te namoni boko loba yango te boko lekisa yango kaka kolekisa likambo oyo occupation ya République démocratique du Congo boko lobela yango te likambo oyo ya maponami ya kanza boko lobela yango te ngana komona boko distraire biso la bananga est-ce que nanga za mutu kongola lobela ye soki lelo tokoti la kati ya buumbu o lelo yani pona nanga etika likambo la ye na nzambe bakongo mani o bakozana nanga yali bakongo mani o batekaka Congo bakongo mani o bakondima kopesa nanga maboko yali bakongo mani o bali ba traître ne bolobaka lokota yali français mutu lokola nga océan na motema na ngai pe mayele na ngai na kipaka nanga te na munaka ye mokufi nazelaka nde mokolo nga nanga to kuta nazwa ba bibotu na ngai na part na ngai po aboma biso ya kotala nanga yokana kobebisa Congo o kino lelo ezokeli malamu te maponami ya 2018 nzamba lobi to sangana pe to sangana kolonga mobutu na 44 multipartisme ya kokotsa biso na imper parti état ya kopesa biso mo esengo ya kobika nanga ye kobungisa esengo wana bakongo mani basangani lisusu liboke pona kolongola occupation na République démocratique du Congo bakongole balapi ndai babili sanga bolingo bomoko po ete totindika baloke ye ekolo Congo tozwa indépendance po Congo elongola maboko ya badécideur po Congo elongola maboko bato batindika kango lokola pion po Congo etambola sika na mayele pe makanisi ya bakongo mani basala lekolo na bango lolenge balingi po ete ekolo ya bango engenga bipai biso na misolo oyo nyonso toali nango pe biloko nanga lobi Congo ekoki kobika ta mokolo moko te Congo esengeli banyoko bakata biso misape esengeli Congo ekende nanga zwi maponami na biso ya solo maponami o Congo mani atelema na onamona maponami kitoko bongo te na se ya mvula kongolela mangalala akoyemba alobi to senzela mba Congo elatela mba ya sika tolongola moto oyo ewumbela na kokurube uta kalakala tolongola Congo na liloto ya kolobaka tokosala tokopesa na Congo boye tokozala na Congo boye mbala oyo Congo tosalela yango mitu etelema nanga lobi bofo somba tina na bowaka eba nyango ekino ba iso ekino nyanga siso jibiso nanga boma biso mama jawa salamu alaikum ba mizimana ka bakulaka boye bisabato bayoki makamana lobi te ba mama odeti ba mama missionnaire na plus 32 na mboka nita bebe ifoku yo moto na bakoko lumumba nanga boma Congo ko banda 2018 tikino lelo ya bolamu na Congo eza wapi nani auteur nani cause n'est-ce pas nanga lolenge denika di mabomi Congo ya lelo nanga telemaka wana le misolo nanga sepela lelo nanga soka zuku lelo nanga soki babomiye lelo nanga soka komi rebelle nanga zala rebelle utakala mokolo o nanga boyaka koloba Martin Fayulu nda longi maponami nanga zala rebelle a Congo nanga za rebelle na mitula biso nanga za mobomi nanga na biso biso za mokufi to moni lokwa babe malumalu bato ba trahir Congo o ba désorienter vision ya Nzambe bilo bozo sakana kozanga kotosa Nzambe bilo bokasi Congo za bamboka la bilo kasi de bolala ka bolamuka kale za force ya ba famille bilo to ya batata la bilo kasi ba congolais o bazo kufa lelo ba congolais o bazo nyokwa masoka beti libako lobi a Nzambe po ani Congo zo tambola bo bokasi Nzambe so bana kotangela babe malumalu tina bananga tela ba denika dima Nzambe zo tanga mutu nyonso azaki censé ya ko sauver Congo mutu na déstabiliser Congo a détruire Congo Nzambe kofuta mutu la mutu selo misala na ye nanga kufa asa boma ba congolais boni oyebika mokolo balobaka ke Félix Tshisekedi a gagné ngana vivra papa moko asala crise na misu ngai papa na kufa mort subite po papa wana ayebaka ete na motema na ye na kobima na ye ke Martin Fayulu Madidi ke Congo ezozwa changement tomona lipata réincarnation en fulusi kimbango bilo bosakana ka penza ke mutu oyo Nzamba pesa ye pouvoir ya kozala grand prophète bikamwa oyo mvulusi kimbango asala oyo tikino lelo histoire na vrai beta makate mindele bayebi de quoi ba congolais spiritualité baza makasi mais bosakana mutu na réapparaître azongi na mabele amila kisabi pole
Pas latin zoto pona kolakisa sengo oyo ba congolais ba kobika lobi lolenge kani prophétie pour s'accomplir yo obomi prophétie ya Nzambe na nzela ya nanga prophétie kufa na nzela ya nanga zongisa biso na boumbu boyebi lisolo ya Moïse na utaye koyebisa bino bazonga ka lisu na boumbu oyebi ke boumbu oyo na zongisa biso nanga te ya est-ce que liwa ya nanga ekosala ba congolais ni boko sa bobomi boko sa bo sala ba théâtre ya bino oyo bino bo sala film boye bakate liwa ya solo ezali na moto nyonso abomi Congo bino boko sala liwa makampwani bozo luka liwa na mbango pola ni bozo betaka bakadi yoshala bino bo linga neti bo distraire peuple congolais boko distraire peuple congolais te po mutu la mutu akope ba po kasena yo zo teka Congo lelo yo zo mona za gourou de la secte lelo yo zo mona ke yo nde libela na libela yeba ke Nzamba zana yo ya un temps pour chaque chose oko futa este ba bo mabato mutu nyoso kombo de za cité bande ko langa bo sela biso théâtre bo mpona bilo kasi liwango za kala ngamba nanga bilo kasi bo bomar batuka si facile bo bomi ba oyo Chérubin bomona Chérubin na marche na zone saibinot azala pe na marche alliance ne bo bomar batu si facile bo kasi liwe kozala ka bongo bilo ko kozala ka ba gourou de la secte liwe za si facile te mais mutu la mutu akufuta ndeko langa le kamba Congo ba congolais ba souffrir ndeko langa tala po ba ke ba congolais ba souffrir kabuya tshela biso ba ancien joueur na biso. Ils sont tous là, du moins ceux qui sont encore vivants. Malgré leur état de santé, pour la plupart, ces léopards champions d'Afrique 68, 74 et mondialistes 74 n'attendent pas mieux du ministre des Finances, Nicolas Kazadi. La signature de leur dossier sur le manque à gagner dans leur dû de chaque mois. Ce dossier attend depuis près d'une année, comme le souligne l'avocat conseil de ces vaillants héros. Ces vaillants léopards ont mouillé les maillots. Ces vaillants léopards ont représenté le pays. C'est la première nation subsaharienne à avoir participé à une phase finale de la Coupe du Monde. Demain, la RDC sera en Côte d'Ivoire pour la CAN 2024. Ça sera cinquantenaire après que la RDC ait remporté cette Coupe d'Afrique de 74, Coupe appelée Moseka. Voilà, aujourd'hui, nous sommes venus avec eux faire le sitting, demander leurs droits, ils sollicitent leurs droits, ils ne sont pas venus quémander, mais c'est un droit qu'ils sont venus solliciter auprès des autorités, un dossier qui a duré plus d'une année. Pourquoi continuer à le faire attendre en oubliant qu'ils ont fait la fierté du Grand Zaïre, aujourd'hui RDC? Ils sont là, ils sont debout, mais ils sont très malades. Ils ont des problèmes, de sérieux problèmes. D'autres qui ne sont pas venus avec eux, ils sont malades. Mais aimons-nous vivants, c'est qu'on dit, aimons-nous vivants. Ils sont là, pensez à ce qu'ils ont fait pour ce pays. Pensez à ces difficultés. Pensez à ces sacrifices qu'ils ont endurés, effectivement, pour aller dans plusieurs terrains, pour remporter la victoire et donner le sourire à ce peuple congolais. Aujourd'hui, nous voulons que vous puissiez leur retourner l'ascenseur. Lobilo, ancien libéraux des léopards frappé aujourd'hui d'aveuglement, Jean Mana, ancien milieu défensif, Ndongala, ancien attaquant, Mbungutex, ancien attaquant également, et Kalambaï, ancien gardien de but. Tous étaient présents. On pouvait également voir l'épouse de Souplesse Ebengo et le fils de Matumona, tous deux anciens gardiens des léopards, et décédés. Malgré leur état de fatigue, ils ont tous tenu à être là pour faire entendre leur voix. Bato ba sepeli saka Zaïre. Bato ba sepeli sa Congo. Ba joueur wana zo mona ba komi lokola bato te formé. Bazo réclamer tala Congo ndenge zo rendre bato. Bato wana o bozo mona wana baza bato esengeli. Donc na ebité so basaki na bamboka mosusu. Ba pesa bino coupe ya Moseka. Ba sepeli sa Congo. Ba beta ndembo siko droit na bango moko tande komisi ba mpakana lokwa bazoba. Mbongo na bango moko. Bazo ya ko réclamer wana Congo ya biso. Bozo pimela bato esengo la bango moko. De Congo mutako ozane esengo za te bilonga ba congolais faut ça que fana. De bana mike faut pas ça ba de congolais jeune na kozala te. Congolais muto peda ko bimake olo bane
bonjour, comment ça va? Azong ça va bien. T'es athée. Congolais, comment ça va? Par la gloire, par la grâce de Dieu. Donc, Congolais, ce qu'on a fait, c'est le façon que ça a bien assis. Le Congolais, mbote ya malamu ezakate. Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Té, et pas Congolais, ça comment ça va? Ah, kaka boye nangolue. Donc, voilà Congolais. Ce qu'on a boye nangolue, t'ala bien, Congolais. Est-ce que Nzambe nangolue, ça la Congo? De mawana Nzambe, ça la Congolais, ça la batumususu té. Pourquoi pas batongo balobaka Nzambe bongote? Pourquoi il y a un temps pour chaque chose? Mais dans Congolais, tous les temps, tu dois sacrifier pour l'Anzambe. Tant que tout y a pour vivre, c'est ça Nzambe. Na Congo, tu as sepelé la tête, tu as sepelé la ennemi à Congo. Si tu as mutazo melazo bina, il y a que muto na kati ennemi à Congo, tu es à Congo. Congolais, ça kana mawa. Congolais, comme il faut créer. A comment ko créer moi et sengo. Mais ce qu'on l'andelier na fond na ye. Congolais dégage à kaka passi, Congolais dégage à kaka souffrance, Congolais dégage. Le Congolais tout solide les bozo seka. Na souka nango, Congolais ko bete la o li solo moko. O efo kaka ma. Boka bwana Congolais teke boka bwana bote na souka ka bisa andeko. Soko zata mona sanfa ko landa ndio moninga bote. Passer za makasi. Tike la ngata mwelo. Wana Congolais. Comment boko rendre bato bongo pour bosa na société. Bozo tournoyer histoire et télématologie cette fois-ci non. Congo est côté ba Congolais ba ko revendiquer ba droit, ba Congolais ba malheureté, ba Congolais ba nyamate, ba Congolais ba ça ba peuple lokola ba peuple tout, o bazala ba mboka la bango. Congolais peuple nomade té, Congolais za katanga tanga té, Congolais na mboka la ye. Aujourd'hui Moïse Katumbi, boto na Félix Balongo ba soda pour anine. Pourquoi ba soda balongo pas Moïse Katumbi? Notre pays est dirigé. Congo est sous l'occupation. Congo va au final un bouton. Bengi Félix, téléphone seulement. Et Bengi Félix, dans 5 minutes, pour y poser à la CPI. Ma Kambuna, tu vas koufa bilo ko eza à la CPI. Kemba to cha omiso suko ba ko kanga o kawala. To lingi to mona Moïse Katumbi ba soda ba longala ndako na ye. Quel Congo? Quel Congo? Téléphone seulement, intimidé président de la République, et puis Balongo, quel Congo? Yango Moni, Congo na biso sengel to bundela yango, justice c'est ça la musala ya solo za ya deux poids deux mesures. Travail ezala, paix ezala ya solo. Toza na kimiate, toza na justice te, toza na misala te. Congo za kati la passe. Congo za kati na boumbu, Congo za kati na minyoko, système ozo konza Congo lelo, ce qui to bondi te, to konza la baumbu ya kosakana te, et puis mboka na biso konza la leso ya biso te, parce que Congo la biso basa ko envier. Lopol, yambo ya kokufa na ye, atika ka balunga. Congo la biso ekendaka, na époque biso la to botamite na ba 1800. Mais ye oyo azwaka mabele oyo azongisaka mo mobili yambo ya kokufa lobaki mutu nyonso akomeka la libota langa na mboka langa ya kokata Kongo mutu na kosokipe na ye na kozonga jour wana na bomoy Kongo ekotika la bongo ayebi te nini amonaki ayebi te nini etindaka ya loba bongo Kongo na biso ekozonga mobimba Kongo ekozala mobimba to bundela ba valeur ndeko la ngai tika nanga ozana makasa ko délivrer mboka na oyo moko ndozo ibate tant auto ko ko lukate muto asala ki biso mabe aya biso ko kotela biso pa continuer mabe na ko imposer biso système mabe peuple congolais partout bozali to telema to revendiquer ba droit article 64 il faut ça la moussa dans la République démocratique du Congo tous à la réellement libre et ça la Félix ça la besoin ça la libre Félix n'est pas libre ce qui Félix c'est qui libre à Koloba Makamote ne rechatte au succès Kabouya Lompis. Donc je vous souhaite encore une fois d'être sage dans votre comportement, de respecter les gens. Désormais binope bokomi na devoir ya koyeba bisika nini bozo tambola. Faut surveiller langage na bino.
Congolais aza moumbu na yote parce que yo zandeko ya président. To mwana ya président, to koko ya président. To moboti ya président. Congolais aza moumbu na yote. Au contraire, mandat oyo tozui oyo ezali mandat kutu biso nde tokomi ba serviteur ya ba Congolais. Donc nalingi nayoka que bandeko na ngai, famille na ngai bisika nyonso bazoleka bazopesa exemple ya kitoko. Je ne veux pas entendre naza koloba na bino yango avec un système. Président, les garas de la nation, Wuto Mobutu, Wuto Kasavo, Wuto Batuloso Baleka, Moto mon côté, à Salamilo Kamwa. Ça prouve père. Ça prouve Moussala. Et ça kotambola malamuté. Yango to seigneur ba Congolais. Vigilance, fungola miso na otala nani azapembe na yo. Tala nani ozobetele lisolo mboka. Tala nani ozoyebisa ba projet. Motema na yo esunga Congo. Merci encore une fois maman Célestine. Ko senga mutu RDT ko yebisa mutu te loko nyo ngosala pona Congo parce que nous-mêmes les Congolais toza ba très très peu ba porte d'entrée ya musala ya maboko ya biso. Tala ndenge batu musu bazo sepela. Bato bazo sepela ezali bato lobi bazaki na nanga. Bato lobi nanga salaki bango bolamu. Tango nanga monika comme nuisible pa la bango yango moni nanga zongi te pour la ba Congolais bazo indépendance. Nanga ne pourrait pas causer la rebelle. Il fallait que Anna qui chasse Nanga Telema. Alors que j'avais trahi ma nation. Voilà ça. Na sengi la ba Congolais bola mukato bunda poto revendiquer ba droit parce que cause la boybenga la sala kata système. Mais pourquoi que le sala mo libanda to na Istanbul. Est des places au bananga ba yoka la po ba balkaniser ça jeune na bango aventure na bango et tali bisoté biso ba Congolais impermis au gars to bundela Congo la biso eza na boumbu eza na pasi Congo la biso ba osaka na biso to lobi ba soki banani ba to wana ba koya te ba ke na Maroc na famille na bango ba ke na Tunisie ba kende na bamboka na bango awa ba koya te ba kozala te pe to bundela yango. Merci na kabuya l'homme puissant échange à l'équipe Kigali. Prompt rétablissement la pape Dieu directeur à recherche stratégique et ça mon conduit pareil de monsieur Babiso. Prompt rétablissement à toi Esther Boluka munga na biso Nzambe azana yo batela yo. Merci na maman Lilisaya, que Dieu vous bénisse. Merci na Miradi Saya, prompt rétablissement na yo. Merci na la servante de l'Éternel Christophe Lompinga. Merci na Willy Issa Lompinga, que Dieu vous bénisse. Gradi Lompinga, Nzamba Pambola la carte service au Bozala la République démocratique du Congo pour évangélisation. Merci encore une fois na premier suprême gloire Lompinga. Ba pour amène Angola no bondia botard de bono et un monsieur comme la bino mamor d'Angola la mokité na Florence ya Matondo mido mama Jacqueline Bonyo Manzambe abatela ona ko yebisa déjà pour bande comme susu o sala ba tour ya ba jeune ya ba prière déjà bazokende Nzambe abatela Big Daniel Ngenda abatela Jika M le number 1 océan de la presse congolaise abatela Charlie Chobo mama Jovi papa Mapassa abatela Désiré Botuna na maman Elisabeth Botuna na Australie pe papa la G3 maman Koimpumba Elisabeth la France ba maman tout les mato de la Congo ba auto zo bengana mavinga ndeko langai to bengana petit frère zo la bengana tout ça na besoin ya Congo. Ah, il y a un mokonzi l'Angleterre équipé pour la thé. Les grands professeurs Achille Mavena Molonga et non Mireille Mave. Il y a un moko caché, il y a un moko. Zamba Pambola Bino Claude Montana, to solo la grand frère propre, to bengana pour na likambo l'Italie. Congo ya kani Nzambe aleka kozana bino penza na bela wana ba oya ngai bandeko ba oya ngaba yaya et tumba ya Congo c'est le faisaté la patrouille la mort nous vaincrons la peur doit quitter nos esprits. Votons tous Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple.